Nous allons montrer à M. Félix que le peuple est plus fort. Les élections tricheront non. La population de Goma s'est levée ce matin, ce 31 décembre, pour dire non aux élections trichées de M. Félix Tshisekedi et son frère Denis Kadima. Nous allons résister. Nous allons résister. Après élection, awa et komi matata, awa eza vraiment mobulu makasi. Obozo mona oyo eza peuple ya Goma, kaka ndebino moko boyoka kiwana na ba video. Awa eza na kisasa, alors video o aliboso na tela ribino ezala ki peuple ya Goma, bazo réclamer pourquoi Félix Tshisekedi a leki. Donc pourquoi Tshilombo a leki. Alors eza moi matata na ibisi bino eza vraiment matata. Tata. Alors toi kolobela mama kambebele na analyse na biso ya lelo ndeko o lingaka Congo ndeko o lingaka vraiment président Fati ndeko o lingaka mboka na biso Congo ekende liboso en tout cas zala toujours branché ndengo koti wana kobimate zala wana ti na suka oyeba to kolobela likambu nini lelo bandeko na nga balobi eza déjà ya koyinda donc o pesi mbwa mbwa aboyi kuna déjà eyindi. Na pesi mbote na batu nyonso obolanda Ursule Botelo TV en tout cas na ibi ke lelo ezali ba fête donc lelo ezali nouvel an batu mingi baza na besoin ya ko fêter batu mingi baza vraiment na besoin ba célébrer na ba famille na bango alors na kozwa bino tant mingi te lelo na yena analyse na nga juste pour quelques minutes pona ko solola makambu ya mboka na biso ba bona nina bino nyonso bona nina ba famille nyonso obalanda ngai bona nina ba abonné nyonso Ursule Botelo la TV bon année na bato o balandara biso bon année na bato o ba commentaka ba video na biso na bato ba partage ka boza vraiment ebele ba bon année na bino esika bozali. Alors bandeko nanga tomoni ba resultat ya Fatou Béton tomoni ba tebele ba félicité tomoni ba tebele ba sepeli pona mboka en tout cas mboka ezala ki vraiment na mouvement makasi lobby tomona ki vraiment tong ba lansa ki ba nouvelle oyo ba tutu ba kota ki ba live en tout cas ba tobabima ki na ba balabala tomoni vraiment mouvement ezala ki makasi na réseaux sociaux tomona ki na réseaux sociaux mboka na biso Congo ezala ki mouvement prévenez que même bato bazali ba pays to mona ki vraiment mouvement ezala ki ya makasi pour dire que batu ebele ba sepeli na arrivé le susu ya Fatou Béton donc deuxième mandat ya Fatou Béton ezana batu susu ba sepeli ezana batu susu pe ba sepeli te. Alors bande wana nga potokota na analyse na biso kaka ndena lobaki lelo na iliboso na bino vraiment mulayi mingi te potokota na analyse na biso na lingi na lancer message na nga na bande ko nyonso o babenga ka biso bandeko nyonso o bobenga biso boye bake numéro na biso to tsaka liboso wana pona ba remarque numéro na biso to tsaka liboso wana pona muto azana posa ba sela e pub ya maison moko boza na business moko lingi ba sela o publicité nango nde okoki kobenga biso na numéro na biso oyo to tiela rabino liboso wana alors to tsaka ba numéro na biso pona muto a monika linga célébrer anniversaire na ye azana posa ba lexengo na Ursule Botelo la TV alors contacté biso to kosala lolenge okolinga muto a monika azana posa babwa ka kombo na eba dedikasie na Ursule Botelo TV ozana yo bienvenue ya kobenga biso to koyeba ndenge toko solola alors Ursule Botelo TV na ekipe na mobimba batiaka numero na liboso te po na ba derangement po na info informer bato nyonso bazo deranger biso na ba numero ya telephone na ndenge ya mabe Ursule Botelo TV aza liboso na bino o bozo mona oyo aza marié mère de 3 enfants donc aza vraiment marié bato bomitungisamaka bato botunaka bato bozo commenter o bozo tuna et puis na bato bozo benga biso ba air tardif pona ba dérangement en tout cas eza vraiment kitoko mingite mutu na mutu a se respecter na kanaye et ozala vraiment bien Ursule Botelo la TV au moment liboso na bino aza marié mère de 3 enfants alors soko sepel na ba analyse na biso olongo benga biso pona reproche olongo benga biso pona conseil olongo benga biso pona likambo moko oye kosala avancement ya chaîne na biso oza bienvenu ya kobenga biso mais soki olingi obenga biso pona ba dérangement inutile en tout cas kobenga na yo te po ba dérangement na yo ekozala vraiment bien mingité alors bande wana nga na pesi merci na bino nyoso oyo vraiment bozala kana compréhension pona ko comprendre oyabino Ursule Botelo TV
message na biso lelo ezali pona mboka ya Congo. Bandeko nanga Congo eza na ba pasteur ebele, Congo eza na ba mangomba ebele, Congo eza na ba église soki total na ba venir mboka na biso mona venir moko eza ta na oui église. Na leka comme source na venir moko na matete, na mona a venir moko eza na ba église etalana talana. Oyoka ovanda na kati église o oyoka mate ya église wana. Ovanda na kati église o ozoyoka makelele ya église wana. Je pense que Congo ana bozomona e ana bato bele ba sacrifier ba vie na bango pona obonde la pona mboka Congo. Bandona nga eza na bato bele ba sacrifier ba vie na bango pona obonde la pona mboka Congo. Congo ana bato bele ba bonde la ngo ba bonde la pona yango. So eza ki Congo ko bonga, mais si Congo e bonga kala. Lelo tatoye ko finga président Fati, lelo tatoye ko loba pona nga na ye ko kote la président Fati te. Na ko ki jamais ko kota mutu nyoso kaka likanisi nga soit ko kota mutu nyoso kaka alinga muto nga na lingi. Oui, tu ebi ke Congo eza na souffrance ba tebele ba o souffrir dollar lelo koma na 27 kala biso tika ba Congo na ba 10 dollars 9000 francs mais Congo lelo e koma 27000 francs de 10 dollars. 10 dollars et comment monta o ezaki 25 to monta o ezaki 30 dollars ya ngonde koma 10 dollars na niveau Congo. Congo biloko eza pas si Congo ba to ba o souffrir. Mais peuple to milingite. Pourquoi dans le peuple to milingite? Ezo mona na makambo o peuple congolais salaka. O talo le peuple congolais a milingite. Bande onanga belection ndeti nga bona ebeka fachi beto aoleka nae ndeti nga na yeba kibongo na yeba kibongo pourquoi topé ses chances en tout cas e ozala bien topé ses chances bien sûr batebele balobi ki azwa ki chance na 5 ans asala ki lo côté azwa ki chance na 5 ans en tout cas to mona ki Congo to moni mwa banzele salemi malgré ba place monsieur eza soko tali oleli. Et on a ba vidéo mususu otali oleli olobi o eza Congo to eza mboka nini 5 ans otoloba e umelate président Fati aza ki pouvoir 5 ans to moni e umelite mbala moko ekoki alors 5 ans otolobela lelo eza 5 ans moko o e umelara na ngoli soute lelo to komi na 2024 melobi kuna mba moto koma na 2029 pe manda na yesi la. Alors o esalami lelo eza nzambe nde alinga ki sale mabongo. Ndeko atato komo ya na internet to plibie Fati to finga e ao longwa presidente. Eza important to bonde la nzambe a touche motema na ye pour ke abongisa Congo. Po mboka Congo eza peyi moko eza na richesse ya makasi. Congo na biso eya peyi moko eza na mbongo ya ebele. So balobi ba bongisa mboka ezwa ba nete pour que mboka ebonga po Congo eza pays moko oye kota de ya mbongo. Alors tant que Congolais to continue ko bondela po na mboka na biso. Tant to bondela nde siko po na Nzambe apesa président na biso motema ya kosunga. To bonde la pona Nzambe atsa vraiment motema ya kosunga et pas ya président na biso. Ata to eto siliki to lobi ata bata goma boye bo pandi biloko bolobi ba obande la belection te. Ba resulta o ba plibier yango nde kaka o fallait to zwa yango wana nde. Ba bande la ngote. Mama o eza congolais nyo so prendre conscience ya vie na yo, il faut prendre conscience. Prendre conscience ya vie na yo. Lelo to déclarer misala na Congo ezate, mais to créer te. Bien sûr ba créer musala na mbongo. Ndeko luko créer ta business na kozela musala na nini na binana, kozela musala na gouvernement te. Ba kongole bele to linko kreete to linka to vando vancho kagi maboko na azela mboke bonga ya banda o bandor zela mboke bonga kreye business na yo e ana ba tebele ba o vivre na Congo ba o tela fatite ba o kreye malgre dollar eza likolo ba business zo tambola te malgre sa me mutu ana zo zanga tambongo lipa te
ba jeune ebele ba olela na Congo misala ezate ba tiela biso université na Congo bana ba otanga université misala malonge ezate peuple congolais azo privilégier moto a outi pays étranger atangi na pays étranger diplôme ya pays étranger bazo considérant que diplôme ya mboka na biso pourquoi parce que mboka etambola bien te suivi ya malonga ezate na Afrique du Sud okoki jamais ko sala corruption na niveau ya université au branché pour que au leka classe so bakangi yo sali bongo na yo na prof prof wana o yo pesi mbongo otika lotangi sali soute et puis yo université mon côté ezwa ka o lisusu bozomona eza loi moko o batosa na pays na bango etika la bongo mais le na Congo batosa raté ba na mboka na biso to wana ba loi té ke to sala bo to ba loi ezala raté université le lo mutyon sa na na droit ya ko corrompre corruption le na Congo e banda bandana bandana likolo ti ekita na se le lo na bana ya humanité ba komo sala corruption ba komo ko corrompre ba enseignant pour que ba mata classe Congo na biso eza pasi. Alors ceux qui to tieka makambu nyonso na mutu to tiem to yo bela maboma na mboka Congo. Ndeko tala vino tala via bana nao avançons. Babi misachi lombo babi misachi lombo te tala vina o tala via bana nao o avancer na vie. Yango ndeza important. To tika mambo landela ra er musu babiloko o to kufa pamba. Toku fa pamba to pesa fachi chance o asali asali total la ene ane na na 5 o ba pesa 5 ze bele a osala to moni mo ba ville ba bongisi to moni mo ba ndela musu ba bongisi bongisi a bongisi bongisi da mo ba ndela musu to zane like a okota pena bakati ya ko bongisa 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 to tsaye na mabonde li to tsa mboka ngona mabonde li Lelo tato yeto lo bifayuru, bafayuru o baba tumo bayaka ombruye population. Bayaka ombruye mboka Kongo santo yeba. Batumisu bayaka ombruye biso sanko yeba. Ba président misu ba na ba omona président misu ba vota ke ma akote kape ba voa na ye. Ate ki ba voa ba pesi mbo, on ne sait jamais. Tumse mona na rabatsa bangoka wana pona pona mwa ab mwa stratégie moko bwe mweto yeba ezate mambwele kana na na nina mboka na biso na gouvernement mboka na biso eza makambu moko o ezaka deja donc ba programango deja koza la bongo alors bande ko na ngato tika ko miboma na pona likamba fati o eza 2024 zwa vina yo sérieux tala nini simba kite na 2020